Zoya kaote mama pasande babotami boye bana liboso pour osala bango ba cérémonie amonaki bazui basani moko mibale basani wana ya rouge batie bapembe na kati bamabanga mongo ya pembe batie na kati naza kokota protokole mabota baloki na mama boye ya kitwani atika bilamba nanga kuna likuta super alobaki nanga vana sukola yo ozwa zemi fo latela mama boye ya cher otikela nge elambana yango osala ba cérémonie po ozwa eloko zomi. Sika sikoyo, makambonioso, salama, inama, cérémonie, pratique, salama, inama, makamona yepi, na yebite, la moto. Chikae, uvieza lisusu tie, ekomi ntango ochikae. Au nom de Jésus. Sala na kondima parce que le Seigneur a visité nous. Amen. Alléluia. Amen. C'est pourquoi la ligne, on s'en a pensé déterminé dans mon thème, on s'en a concentré dans ma cambo le biso de l'étome de Bilayo, 44 Messina O. Pour on se la litumba o yozana mo. Oye ba nini o sala ponzambe aba bogamo. Alléluia. Amen. Les noms de délivrance, les gens n'ont pas les côtés autour à délivrance. Délivrance c'est baby. Amen. Pas tout n'a pas comment ça la délivrance n'a pas là. Ma délivrance nous sommes au monde mutu. Ba ko sale ba cérémonie. Ba su ba bougie ba tsewa na ba bougie ba rouge ya ba vert ba tumbi ba sang. Ba benya mo délivrance. Il faut que la pratique belé na kata ba délivrance tozo ba te maintenant délivrance en sur les awa. Alléluia. Délivrance c'est comme cérémonial, comme na ba rituel. Ba bisusu pe ba sala nzamba lukuta. Ba côté na kata mon délivrance ko ba abuser na ba so ba esprit faible. A jeune Bible ya Élysée. Tangu babebelaki mwana wana ya tsunami to akufaki. Atali so verset wana. Babina yomoni po mwana ya sekwa. Elisa saimi yomo otanya olobi alale li mwana. Babibi alale le na solo. Munoko na munoko. Donc afuna la likona yo pour communiquer yo délivrance. Bana baske belé ba coucher bango mais pas soi-disant serviteur de Dieu. Kaka à la recherche de la délivrance. Nana ebinde ko ka mwasi na ki. Kaka na baba kambo. Asoke ko lukate mutama pena zanganga. Makeni ba de ko na lelo ba mando na banganga batafu. Bato bazaki na basala na ndaku na yange bina ke onda kwanganga. Banda kwanganga ya subi ngide. Alléluia. Amen. Na kinsa sa banda kwanganga ko bara. Na matadi ape banda kwanganga no lenge matadi salela ka. Esa pe subi ngide. Donc ngobani banganga basili banganga basasuti. Na oyebi so bikosi. Banganga bazali ne basili Bible po ba tosaka batu na kombo ya Yesu. Ebele ba hotele ba banzelo mo na ba na Bible abande prophétiser mais ko na na so mona mo ba ko ne ko na lelo so ko za mutu ya tambola oso comprendre ma capacité de délivrance de ba ko saka na esprit na yo pe o ko ba na ko passer de mili mo mabe a mili mo mabe vie na yo les choses c'est compliqué ba ke bele ba la na ba mo bien ba memi e pa maman mo go. Maman a la capacité à conditionner le livre.
situation ebemi lisusu koleka alongwe wana bakenga ye lisusu bisika bitambola bamisusu basokola bango epuis ozomona bato yango ndenge barelation na esprit ya ndenge nini yango so ya domination so ndenge nini omona pena mama mokolo moi jeune garçon moko ya 25 ans alongolisi mama wana ya baparanta bilamba asokoli ye ndenge nanga tala ndenge diable na periode na biso akangi bana na nzambe ebele parce que bato baza baignorant. La Bible me dit mon peuple périt faute de connaissance. Alléluia. Balobi te que mon peuple périt faute de puissance. Balobi te que mon peuple périt parce qu'il lui manque la force de prier. Balobi te que mon peuple périt parce qu'il ne gêne pas. Balobi te que mon peuple périt parce qu'il n'adore pas. Balobi te que mon peuple périt parce qu'il ne donne pas des offrandes. Mais balobi mon peuple périt parce qu'il lui manque la connaissance. Alléluia. Donc il va dire batou ebele bakota na banzela malamu te po bayebi na bango te Jésus Christ asala bandenge ni. Alléluia. Yesu ngana yekote yayo ndeko nanga délivrance apesa biso ngo déjà il y a de cela 2000 ans sur la croix de Golgotha. Alléluia. On se comprend. Balobi il a porté ba passe na biso ba malheur na biso. Il s'est fait malédiction. Peut-être biso ko ba bénédiction donc il va dire délivrance au yoso luka Yesu s'appelle yo il y a de cela 2000 ans sur la croix de Golgotha. Mais la carte ça mokilo le point de délivrance ça va se manifester, il faut que ça arrive. Au compte en possession, on manifester pour konza Yesu na bo na yo po kamo la miane ko dans la vie. Alléluia. Alors lelo na ngina ne babiso na likanisi moko. Na nina la kisayo makambo nini ekokoma na vie na yo soki oluki kokangola na yo te. Amen. Wani batebele bamesana na bango na basituation baanango yango baluka délivrance te. So otali bomo ina yo baninga bokola na bango tala lelo bavio bazana. Alléluia. Yo siko bidala. Alléluia. Ndeko na mali kambo moko eza. Amen. Les personnes n'ont pas de motif. So talenta makamu papa na bina banga koloba. Mwana na mwasi. Yo penza na lote na moté. Mais les notala muta ko batena na moté na ndenga ko. So tali façon ozo vandela na ndaku na bino tata na bino na bino. Yo no so vandela no kalisi. Lodi na bino to bangisa. Bon, on a mis les camouflages à la net à faire ça à côté dès qu'on a mabobi au jour du bonheur ça l'a erré mais au jour du malheur kanisa. Alléluia. Alléluia. Kanisa ne konanga on se comprend batebele ba vie na bango eza ya kokangama mais baza s'en foutiste. Donc, parce qu'on a fait même l'église, donc ça va faire un qui parle de Messana, de Bolama, dans l'église, les lois, donc on va mal à l'aise. Bon, soyez les ballons, ils sont vivres. Et ça, les ballons, ils ont avant dans nos kibia. Mais ceux qui les ballons, ils sont vivres, ils ont monté de Bolama qu'on va dans kibia. Alléluia. Ceux qui vont mourir, ils sont en haut. Et ça, il y a un monde qui a dit ça, négocier là. Mais sauter ça y a un modèle de qu'on va à Kiriati. Alléluia. Je peux moi na so tali modèle ma porte va so ko kolela bino. Otali façon ozo salela. Ozo ko la ke awa makambo ya malamu te mwana ko va à Kiriati. La muka popo ko ino pesa danger. Alléluia. C'est la papa na bino na mama ni ba continuer kama ba swana bakabwani après ba zongani popo ino pesa danger. Alléluia. Je vais continuer quand on a musala modèle wana. Oh le sala que papa na sou asanda so ko kaneta msu ko futa nanda bute. E bo bine avanda yo ko mane. E bo ba université yo kanisaka. Na fona za la médecin o na ndenge nini. Alléluia. Alléluia. Donc elle va dire moment oyo na dina memayo o songa na conscience. Il y a un moment que ceux qui m'ont tambola te
ndeko na ngako kende te tele mavanda kanisa. Alléluia. Donc na lina tangelo lisolo moko ya ndeko moko oyo akomprenana likambo tomona makambo nini asalaka tanga 1 Chronique chapitre 4 na banina verset 9 bali na biso. Jaébet était plus considéré que ses frères. Sa mère lui donna le nom de Jaébet en disant: c'est parce que je l'ai enfanté avec douleur. Jaébet invoqua le nom de Dieu d'Israël en disant: si tu me bénis et que tu étends mes limites, alors même mais ma capote kani awo alobi awabini. Jaébet invoqua le Dieu d'Israël. Nekonanga muto abeli la main et arameli Nzambe yaka gogo et arameli azokana. Bobby Jaébet invoqua Nzambe. Alléluia. Bobby te makabo ko tika na kabo ete. Alléluia. Mwana ko kufa kabo ete. Alléluia. Abelela Nzambe. Si manako ko belela Nzambe, yo masko bakabolo ba Nzambe. Si tu me bénis, dans Jaébet on comprend ni, on comprend que n'est pas pour bénédiction Nzambe, malongo na bénédiction. Amen. Nemo za na batu musuko za ako, yo ti pa moni na yo si malongo la. Ba do ki bakanga yo ni pa moni. Maintenant c'est nous pas solo. Muto bando ki bakanga bénédiction et bakanga ni pa moni na bakanga étoile na. Ata comme les États-Unis d'Amérique. A osala muta pasi ko. A obongate. Amen. Et que tu étends mes limites. Il y a pas besoin de beaucoup de limité. Il y a ma makambo susu, il fait comme la garde. Donc je vais mettre la période dans le haut de rôle bani. Pas lié à soso. Il faut pas bénéficier la fête. Mais pour pas bénéficier la fête, ça va peine de qu'on a mon modèle ou à la réalité. Alléluia. Pas si à cause satanate. Abi Nzambe soko ko longo la limite on. On va tout soit pas ya ba moi. Ah, pour nani akoma désespéré. Avant la net ya osala de ce logo te ya ba akimane na diama. Bana ba se bele ba osala ki ndumba. Non pas pour ba ni ki ndumba. Pour ba mona su nzela fina ba ko ebote na te. Ya ba kiba ki ndumba na bi na yo. Soko osala ki ndumba pour so mona ndenge fine ko bongela te na biso fine ko bonga pas Jésus. Si on met la diable pour finir au bon matin, Jésus est capable de rebondir sa vie. La Bible dit il y a encore de l'espérance pour ceux qui vivent. Même un chien vivant vaut mieux qu'un lion mort. Donc, quand tu as la bonne, la sans valeur, nous allons couper son valeur. Mais d'abord, prendre conscience de tout nos âmes. Alléluia. Il y a un bâtiment de lait. Parce qu'on est venu faire l'eau. Pour la Nicolas Bobola. Oui, Bobola et Bobola. Mais tu vas tout le monde va encore dans l'occultisme, va encore dans le bois. Oh, va encore dans le bois. À côté sous capacité. Alléluia. À ce temps-là, l'hypothèse n'est pas ça. Papa n'a pas mot, il y a la mot. Maman n'a pas mot dégué. Banda donc, banda donc on va entendre famille ou bimba kota papa kota maman kota bandoko. Donc à mon niveau la famille position exacte. On y a qui ne les pas nous faire délivrance à quatre à ma vie. Lien voilà pour tout le monde kota kota makana projet malin. Mais hier, donc on a coquillé ma maman samedi la té. À qui kota maïtari. Même dans ma table ah. La chaîne est belle à cause du cultisme. Maintenant, je ne pas sauver. La chaîne est belle à cause de la maïkari, à cause de la loge au cultisme, la carte à ma dania est belle. Il y a un livre qui nous met ça là. Parce que il toi nous pas va pour la loge à Babo et la notice à Baba Sani. Pas coucher là, puis nous va jouer avec toi, il doit faire ça. Donc, il va dire, sauf qui vont changer. Pour se courir d'argent au niveau du bon, au Simbakis. Alléluia. Période à l'époque où tout ça est au centre de la terre, on va vous sans qu'on soit inédité, sans pasteur, sans berger,
yo moko na kata chambre otelemeli Satan na biloko na ye 1 heure du temps yo moko soko sokoka toza mutu akokufa na bulo na bulo sozaka mutu otikali kaka papa osomona nini papa osoloba nini okufi période eza période zala guerrier ya losambo na ndako na yo mama ya losambo alleluya bana na yo baza basoda oyo bayebi kosambela bayebi kotelemela Satana avant paster ya bango moko si bapelisi mais lelo bandimio bazelaka bapaster okokolala alleluya alleluya mpona bapaster mpe bapaster ebele bakosa bino ayebi so bani mama naosambela mpo na yo ye moko aya baproblème na ye so bakangi biso bandi osambela kanisi no ye moko 5 problème etelemeli ye yo baisi na 1 heure du temps na oloba komona maintenant bapengo na telefone akosi yo bapaster mpe kobongola mitema alleluya donc ndeko nanga bomela zala makasi na losambo okokota lifelo likola bobola likola bomoyo ekangami okeni felo alleluya danger mosu ezali ezake otika bana na yo na pasi otiki bana pena na pasi nakeyeka scenario moko bando kanisa no po biso tolema okanisa liwa te kanisa na neti na miniti oneti yozaka boye na ntongo na moki ozebeli yebisama mwasi na wana bana na yo babongi na vi to babeli na otunoko vi na bango ebongi to ebeli modele yo oyebeli famille na yo na famille na bango na ndenge oyebeli bana no ndenge basalaka babongi to babeli so sala so scénario moko na minute oyo na yo na mobali na yo kokufi bana na batikali yebisaka bavi na bango ebongi ebeli po atake vanda pa bakoko yana bana mosu babeleli pa bakoko baviola bango mwana moko ya kopesaka na sambele mpo na ye na saki délivrance kala batabia baviole mtanda oviole koko na bana ozokamba ebe so mokilo ezala baba koko na bango aviole ye epi eloko wana ayebata oyebisa mama na bango ndenge ye donc alobake mama papa no aviolenga nasala délivrance akosaka te na bomoyo mwana misube bozawa ntango abikali na bavion motema mibeti po likambo moko modele wana ekomela nzoka nde bademo bakomi na kati na bango alleluya alleluya osomona donc eloko nini eloko liboso yo moko mitala na ndenge yoza wana oza na posa ya intervention ya nzambe na délivrance toza na posa na moyi bongo ino ndenge ezotambolela oza na posa ya nzambe aya kobundela yo bitumba ya bato balingi mabe bolamu ekomela yo te toza na posa na moyi alleluya so oza na posa na ozwi conscience wana yebaka kefongola liboso kokangola mekorimona fongola mibale abana sobela wana tikelo miko fongola mibale ntanga Jean chapitre 8 verset 36 si donc les fils vous affranchis vous serez réellement ok Zana sur le passage Momo voilà dans Isaïa. Jean chapitre 8 voilà verset 32. Regardez la vision de Jean. Dana. Que Dana la casse. Il dit Dana la casse, Dana la casse. Vous connaîtrez la vérité et la vérité fera quoi? Décolala. Et non pas liboso zala conscient que bo moyo zala moyo ya moyo alléluia et que zala makambo mo ekangi alléluia et que zala posa la sani bakangola et non pas liboso ya mi parler ba bini okoye ba solo pe solo ko sani donc eko ba ni délivrance na yo ko mami na solo moko oh
Et bien, c'est donc compagnie. Délivrance dans les compagnies dans les solos. Dans tout temps, il y a un exemple à Jaébet. Jaébet est l'homme qui est camarade. Mais il a des solos. Mais il a des et l'homme qui est camarade. Comment on a eu? Comment et la circonstance à Kobota Manaï. Donc, on va dire, Jaébet, ce qu'il est, il fallait que un pasteur. Alléluia. Alléluia. Alors, mettre la pasteur, pasteur n'est là où n'a pas la passe. N'a la cocarabonité, n'a la soraboté, n'a la bourrate, n'a la souffrance, alors il dit non, la souffrance pasteur va tout naïr, bien qu'elle a du sola au moyen. Alléluia. Il faut y obéir. Nathan n'a pas de temps. On comprend le maman la biso mon n'a pas si péné à beaucoup fa na ko ta maman. Maman la biso pesi ma ko moment passe. Alléluia. Quand nous pasteur on a voulu parler, c'est que faut nous sambe la peau na yo. Ba dembo ba kangi yo. Ba ko de liwa. Na iko ta melina. On se comprend le ba. Ce qu'on va te belé aux ah ouais. Ma solo et kanga bo mo ina bino. Ba ne ba yebia. Oh, na me ba ne ba yebia. Bino mo go. Si vous osez la nani, ngana ko ma mbikulu. Na tele ba na go ba se. Yo na omoda. Mama na bina ba na go go ta ni. Mama ba me na bino papa mo go, me na ba bino papa mo go. Papa na sali sana mama na bino. Après ça, il va marquer mi balé. Maman a dit que quand il va marquer wala mi balé, a me la ko ko bimba. Maman m'a dit na suicide ma passe. Il passe wana mo kwa kufa, yonde li passe au tika. Nzapa zo na ke papa wana sandoki. Mbepe bukolo wana. Como ina ba tsana wana donc yongo c'est la ngana prophétiser lo, akambo yongo yebi lisolo. Na yake. Alléluia. On se voit ici quand Satan a caraba. Les gens qui ont beaucoup ça va passer dans la bête. La pasteur. Ma solo est caraba. On va pas l'habiter. Baya pour ça la hypocrisie. Alors on s'inquiète dans sa malade. Dès qu'on a là, c'est la malade et la malade. Alléluia. À tout va tout ça va dans ton petit pot pour pas des ans de ça. Jusqu'à ce que Dieu va payer sa solution. Alléluia. Ma fille a pas de péné. Les avocats. Pas de péné au Kanama. Il y a un mois Nathan au Sokola. Au la fille n'a pas été dans la malamouté. Benga papa n'a pas maman n'a pas été sabango. Le papa. Biso to ba la té. Bon le la biso na makambo ça ndenge ninya. Oh. Question les amabé. Au Kaniba Bando. Alléluia. Faut moyen ba makambu ni le sali ke bobo ina bibe ko mabongo. Amen. Amen. Na ina ba dosu ki silo sko ka ba masolo mo ba exemple moi biké bibe ko faire comprendre quelque chose. Ndeko moko. Abete la na bisolo. Abi papa. Biso nege to sa mo moyente. Famille mobimba. Ils ont à côté papa, ils ont à côté maman. Papa a la vie. Donc papa a la vie sauté. Mais tu peux pas. Donc il va le aller. Maman est ça. Parce que tu as pas beaucoup. Donc par mon coup de la joue au dos. Donc attends pour tout le monde. Quand tu sais la vie sur le côté, tu as papa la caille. À part si pas la chose qui parle, nous pas du temps pour moi si on a la caméra du logo de Mouba qui est dans la sous là. Libala de kufa, libala de nani papa la pe moi si mususu, atika e bobo. Wabi, problème est ça. Alléluia. Est-ce que l'on va y avoir un problème, toi le problème? Est-ce que Nzambe akela na mutu pour à vivre vraiment la terre? Dans la télé au moins si, dans auto à pied yo. Aïe va biloko bi ba la tu faut mini ça va. Il faut pas au bala. Alléluia. Mais si on connaît la saison, on a besoin de commander hier problème. Net on va sur la naïe. Nakata du solo na yé ne pas bien de la maman comme on boye. Na bomi na bala. Alors on a eu on a dit yo voilà pour ça délivrance qu'on nous semble la bonne.
tosambela mpo na ye mama na délivrance. Et la carte de délivrance wana balakisi nga likambo oyo ndenge afongola miso. Mutu ase manifeste wana koko na ba papa mama na ba awa bani nga na chef coutumier. So bango moye babali eza te po soki babali bokontina na pouvoir na ngai ya chef coutumier kosala ekwe nga nazwaka succès pouvoir na ngai ya chef coutumier evandi nde na mabala na bango nateka. Donc ça comprend biloko. Donc il va dire mutaza mobeko ke bana basi bakobala te ezana koko wana pamba te na ni pouvoir na ye chef coutumier ya mwana abi ya mwana ndeko na bamwana salaka te tabala kanga na kimisa ba bubali wana po mariage wana ndingake ko ebebisa kokontina ma bana bacha kitoko bakobala te kojo wana avandisi kokontina ye na mabala na bango epelo ko mwa renseigner abi ndenge baza wana babotamaka deja na mibali na bango abutu bomamaka ya bamari de loi ya na bana mosusu depuis libumwa mama aada ya na mari de loi. Donc bébé ya 1 mois so ya 1 jour ya mwasi aada ya na mibali abutu mibali abutu akawutiwa alliance alibota po koko wana si avandisi pouvoir ya chef coutumier na ye na mabala oyo yateka. Oyebi so na kati ya libota na bino botali ya liboso non eloko moka eza wana ya mibale ya misato ya mine mama délivrance esenga bato bajutu esenga te makambo ntango bato babwemute bato dasi badolo makambo ate eza nga makambo oyo ndeko na nga kobanga motu te yaka koloba mpo tokomo edifie bato mosusu nzambe bakokangola. Quand pasteur azoloba esalinga mpasi na mawa na motema na ngai baza bana 80 mpona mpia basilisa ye baklasse na bango mpia deja akotaki université mbala moko abema maladi moko ye koyela ye o ss banini nde tozoloba abemaka baklasse ekweya badiplome nde nyonso kekenda na ngai akota ndako don so otali oyoka mawa mpona nini ntango babotaki bango malanga mpe naza na mwa mayela bomo nazomona nde bandeko ya famille ya mama na bango bazoyaka te bamapasa nde babotami boye bana liboso fo kosala bango baceremonie mpo bana boso kosala bango baceremonie te bamalade bandoyelelaka bango pambapamba. Amonaki bazwi basani moko mibale basani wana ya rouge basali batie bapembe na kati bamabanga moko ya pembe batie na kati ya basani wana ale bayebisi ntango basali bana na baceremonie esili na bafete esili bazwi basani wana mibale bayebisi papa na mama bazwa ngo batiango na sambetu na bango soki mwa likambo kebe babandobimisaka sani wana ya pembe wana bapakoli bana basalisali mwa bande balakisaki bango eyo kokomake bana baye kokoma mikolo bana 80 lelo bakoza na mbula bo lipasa moko ya mobali akufi misu aza na kati ya ndako oyo mwasi wana donc ayebisanga biyaya ta na age oyo naza nango mobali abengaka te na nzela na mpasi motema mobali abengaka te na nzela aza na mobali te mwana aza nanu jeune mpenza no mobali ya malonga te akolinga biso mobali moko ake kolinga na braza ntango bakendanga braza mobali moko kobeta bete bavoyu kaka keo mwana pena azwa mobali moko akokondima ye boye aza te mwana akomaki baregle no mwana ekomi bouche kaka dalevite mama na meki me kofaire voyager yaki Angola akomi na Angola kuna ndo bakoma ekuta ata na mboka ngo banda okete basuki na nzela bakutana na basoda mabe babeta ye na nde moko oza na ide te babeta bango bangondo na libumu ye baregle nde ekomi boucher akomi un mois aye kofanda epa na nga ntango nga na bali na mondele so asubi na po ozomona masuba na ezobima lokola makila na kati ya po ekomaki kosala nga lokola somme nabengi papa na biso nabi papa nga na okokofanda na makambo ya boye te komema mpo na hôpital solution na ye nani epesama mpo ta nde makila ezosala ye papa na biso azalaki mutu moko malamu kuta kende pa bato oyo bakoki komona o mutu moko boye kuna songolo pakala
amonaka makambo nde akokoluka moya amema bana kuna bisika bongo ke amema bana na losambo bien azalaki na confiance mingi nde ya basango donc moins de likambo amema bana na ye pa basango ou bien pa batata songolo pakala ngana azalaki na grâce o mama na ngai azalaki muta bamakambo wana to abotaki nga mama na papa na nga babotaki nga nga moko ezalaki na kati ya libala mwa bamikakatano soki papa na ngai ye ayebisi ngai nakendaki kuta epa papa moko songolo pakala ayebisaki ngai mwana na liboso wana aza na chance ezosenga ifo oya na ye awa ntango na oyebisa mobali aza na bite nga okende te kuna oza na mwana na ngai aza moke na maboko mwa okende kuna na bandako wana eza te c'est mieux ozwa kaka mbongo opesa papa ye monga kende kokota likota-kota na ye nde tozoloba be papa na nga soki akufi lelo akotisi na mabele atika biso donc toza mitelengano toza na lupangu te baleki na nga bakende pa famille mama na bango bazomona pasi en plus bapasi wana ekoti ntina baoyo nyonso bango baza 6 na nga lokomi lokola 7 pasi wana ekoti na bango nyonso libala malonga te bana baproblème lelo makambo lobi makambo lelo problème donc nazoyesa bino ke nazalaka mona fandi na komoloba baninga bazalaka papa akufi boye maintenant nayaki koraisonne makambo babikota-kota papa na biso nalobi te seke malere na biso nyonso to eza papa motameme biso papa ntanga ye avant akufa bandeko ne bazokufa na famille oyo akufi oyo na mboka akufi oyo kuna akufi oyo boye akufi oyo kuna akufi papa na biso aye kofandisa famille ya réunion na bango bafandi na famille papa abimisi na monoko na ye boye ke ngai nde naza nayeba esika moko boye so tokei bakolakisa biso nani azolia bato na famille alobi yango lokola lelo toza mardi bafandeli réunion ya famille bakokende dimanche pa papa yango oyo ayebaki samedi papa na biso moto etuti akendaki bibwa azozonga telemi na repo azela transport amona kaka moto wana ewuti mpena na prince etiki nango makadame ekulandi ti bisika moto atelemaki azela transport etuti ye papa na biso akufati kaka biso position oyo kaka amen kaba papa mazoka est-ce que vous comprenez mon dit que makambo oloba na bino ya bajete bamapasa mibale etala vi na bango ndenge soki moko miso ekufi mosusu ye wana edemi yaki mokolo naozela moto mosu aya ndenge mwa aza tsunzu yaka baza pembene mwana na nga oyo ozomona jeunasianga oyo aza lipasa lokola bota bango naza kokota likota-kota koluka mabota ana ye kozwa mabota yango banokena mama oboyo ya kitwani natikaka bilamba na nga kuna likuta super alobaki na nga fana sukola yo ozwa zemi fo lata elamba moko ya chere otikela nga elamba na yango okosala baseremoni mpo ozwa eloko ozoni apres na ye kokende natiki liputa sukolinga asalinga bakokoko nde banda kosala naye nanga kokoma na zelo taka komaki na zemi nake ekoka so balobi nanga mapasi tana ye apres nakimi nanga kokende na mama wana mama wana kosengasenga se trop nakomi kokende na église de réveil na mangembo awa promese nakomi kokende kwa kosambela mais naexplikaki te paster ndenge nakomelaki na zeli ntango nakebota dimanche ya pake nakebota dimanche ya pake boye lipasa oyo nabotaki kobota ya mwasi nayoki pasa bota nake na boti mwana bimi bien taka mapasa bazalaka moko atikalaka moko akoya nsima so ya mwasi abimi na ye mpe bien bakangi ye singa mpia po toza bato bandulu te sikoye ye ekomi na turu na ye pasa kobota esili mama matuni na mama ya nini pasa ezokasi eloko te nakendanga babi te oza bana mibale siko nabota babi te ifo pusa nazopusa mwana pasa kobota esili vraiment ignorance ezalaki makasi moi mpe nasambela mpe eza te navandi kaka basalinga césarienne basalaki césarienne ye aye kobima ntango abimi
moko wana oyo abotamaki bien aye kokufa akufi babeta akufi kaka na pongi yamoni makambo oyo kitoko te fona telemaka na mabonge ntango akufi bake kobengelanga mama moko boye oyo akosalisa oyo soki te oyo azolanda nga esprit na ngeti ndobenga nanu paster na biso ya mangemo paster jefta ya nanu po kitoko te bo bake ososo bilamba ya rouge nga nalati robe ya rouge papa robe ya rouge ye mpe basombela complet ya rouge donc tokomi biso rouge na ndako mama na ye basombi bakazi ya masanga bamakasu lembalemba loka mpe azali na ngai na famille te matani moto alandelanga mpenza kote na ngai aza te donc nyonso bazosala tozondimaka basali biso 5 heures wana bayokozwa ngai otokende na po marché apasa mbengumbengu mokonzi ya babisimi na bite nga kuna na mwana e wana akokoka te na césarien mobali na nga mpe esprit lati te akende te nga moko nakende namona nde bakosa o te foka mwana bakanga ye mobali na nga boyi mama nake alobi oyo nake kuna mokonzi alobi soki mpe bopesa mbongo po bakanga boyi paster paye nebisi paster mama kopesa eloko te okosambe baye basambe ti tovandi mwana mpe bandi kokola mwana azokola donc lokola mwana azalaki réclame par bato quelque part mwana abandi mama kobela maladi ya asme nga mpe tana kende botana bosala excuse asme esali nga mwana ope ayekobota makota mpela asme tolonge matali toke na biso na boyi boya kuna tokenaki mwana akokisi 3 ans mwana 3 ans soki asiliki asui valisi nde bilamba oyo nake nanga ok wapi oyo nake nanga ka nake na ngai do bacaprice ya makasi fo sikoyo bana koluka bato babota mapasa o baningani mapasa babondela ye poaso donc tozose confieke na bokoko na bokoko ti ntango ya nayoka mabe ya jésus christ oka sauveuse naye mpenza komaka antuka mwana oso tozana kaka bo pasi toya koperdre ye kaka mpona babokoko oyo mama naye koyebisanga susu kaka bo mabi poza susu zemi ya moninga nde mosusu ifo sala susu sacrifice po ye aza zuwa makasi azofongola nsia te mpo yo ozwa susu zemi naye kosala so ekaka 7 ans nazobota te na banaka kokende kaka babikotakota koluka mabota po nzambe mpe apesaka na ye ti nazokende kaka baeglise kosambela mbamoko naye kota su zemi ya ndeko na ye kaka zemi ya ndeko na mpona kobota su complication basalanga césarie na bi te ezali mpe kaka dimanche eglise mo ezali kosala na cité bete nazoyokango na mosika ngabi te nga basalanga césarie te naboyi mpenza césarie nakende eglise wana bafrère basambeli mpo na nga basambeli babisi mama topesi na mbongo appel na numero ozobota na kombe tomoni mutu moko aza na nsima na yo mama moko aza na nsima na yo na mandalala na mbeli do azoreklame kaka pota ndenge eza bandenge ozokende ozobota na kombo na yesu soki oboti mwana pese kaka kombo mérite na ye mpe bafimi bazongela bakotaka kaka na salle d'or bangwana esi bango te bozela botala na ta batenga mpe eke obota na salle d'or yango nakumisi tebele mate ya pasteur lobi donc lelo kaka na ntongo ayebisinga mama frère apesenga invitation ke fona kebeta to nayetaki nzambe mwana natikali na ye nakoponzela lokola ana ndenge abonzelaki samuel abana kosalela yo mwana abetaka kulu soki ayebisinga mama frère invite nga fona azala lelo kandelo mpe délivrance ezali bandeko kokama nabimema moke akende pa mama akina kokuta mwana pema basifle nzambe nini nga malade epa nanga esesila nesexose tozokende kopase aza makasi ya délivrance tozokende kodeplace te tozokende église bakosambela mpona mpe en plus okobeta drum na kombo na yesu mama nakokoka nga bite okokoka natindi ye kutu ba 11h na ndambo kende kosukola te kende na église délivrance eza kuna makasi nzambe akokangola yo ndenge akangolaki amen ozokomprendre baemploye oyo so babiloko esalaki yango osili oboyokili bapapa kana so nakomi boye mama na biso bango bayebaka jésus te baosala yango na mauvaise idée te baosala yango na likanisi ne mpo na bolamba na biso nzoka nde baokreye baproblème donc yango bana azobota te basali cérémonie po asali po abota yango nazwi mwana na mamonoko barécupéré depuis bongo ya oyo atikali bandi okomplika yo moko bondela mpo na yo yo mpe oyo ovandi kuno ya koloba te wana makambo moko yo moko comprendre ndeko na nga soki
au côté mon doté de délivrance déjà. La ligue batala vous connaissez les banza. Yebisa nzamba yoke na yo. Loba na nzambe akambola. Loba na nzambe lokola jaibeta loba ki Seigneur yoke na mamao. Lela liboso nzambe. Loba na nzamba libisa. Yakolelo na yo susula. Yakolelo mosala la taille na susu. Bona nzoko na kuya likona yoke. Akinsa mwana na likona yo. Azoseka le kwanza kubona mbali. Azoseka le kwanza Yesu. Na defora la poso la boko ke la lobo. Seigneur yo kausa mbali. Ina koyoso na nikakage. Solo kwa na telefone na sofa. Na pusa ni susu kote na pepa na yo. Bakoti na yo bazalaka na village makambo basala yo yebate. Tangu so yebi bisika bandako mema bino. Tangu so yebi makambo basala kapo mama José. Makambo bakoti na basala bandako bakota. Bandako mema bakongo na bino, bafonto na bino. Baloba toke poto kanga bana na biso babate na bango. Toke kobomba bana na biso. Me banda babomba yo tala fina yo lulu. Deko na nana lingo na panzambe. Lo panzambe yo kelanga mawa. Bakendaka kobomba na. Na yebi musika bakota te. Na yebi musika bamema mate tanga zalaka na inane. Tanga zalaka na nesa na yebi te. Makabu basala na kobota na yebi te. Na yebi nzambe na yebi mawa na yo. Yo kelanga mawa. Yawe kando la na. Tomba la bobo la na yebi kabote la na Yesu. Thank you.
se sont pas vous allez sur la boulette. Maquillage, je suis pas la bonne allée. Si pas est pour le Pima. Pima. C'est la colère qui cherche à vivre. La colère qui cherche à vivre. Suna Boyaki, Rachi Naosiko, Libère au nom de Jésus. Chikaye, fa, feu, Botika. Botikaye, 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 Siko, Monto. Chikaye, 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 Chikaye. Chikaye, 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 la cérémonie nyonso, oyo basalanga. Et à partir de ce moment, je le vois comme le thème avec le mot de Bamba. Le thème avec le mot de Makasi, Bamba. C'est le thème avec le mot de Bamba. Ça le veut que nous manquons mon thème. Si on se sentit mal à l'aise, nous avons ça le pot que nous avons thème. Yekabaramo Shaya Maramo Shaya Kamaramo Shendaraba Sakarama Yendaraba Sheya Merama Sheya Marama Sheya Marama Sheya Makamunioso Masala yo Makamunioso Masala yo. Allez, Chikaye, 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 Monto, Chikaye, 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 Chikaye. Nous viens à les sous-souter et comme il t'a dit, Chikaye, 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 Chikaye. Kénégo. Monto, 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 Monto. Maboko loka likolo, se motema nezobe tamba mumba. Maboko loka likolo, bisula mokama. Au nom de Jésus. On met la commande à Yesu 3 fois. Je leur dis, Gana Makasi, Jésus. Je leur dis, souvenir à la cérémonie, à la zone sans la retour. Tu l'as 3. Libère. Libère. Libérez au nom de Jésus. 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 Libère. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus.
Jésus. Au nom de Jésus. Libère. Atela papa na ninga manaye kokota influence wana likolo na yo toyekoboma ngo siko. Maintenant. Monte pila au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Allez, libérez. Montons au nom de Jésus. Oh, Yamashaka, Yamashaka. Yekuru Shaka Yama, Bakuru Shaka Yama. Yikama Yama, Shaka, Yekuru Shaka. Yikama Yama, Yekuru Shaka. Alléluia. Yesu namitiki pana yosiko nakila na Yesu epeto la bomoi nanga esoko la bomoi nanga esoko la molimo nanga na kombo na Yesu bakasi kopesa nzambe merci mpona makambo nyonso asaleli yo dans le nom de Jésus. Merci. Va donner sa table, merci. Alléluia. Nous te disons merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Nous te disons merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Pour la délivrance, pour ce qu'on a accordé. Merci, Seigneur. Jésus, nous te disons merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Jésus-Christ. Amen. Alléluia. Maintenant, sur ma boîte de grâce. Bien-aimés dans le Seigneur, Shalom. La ligne car on a invité Mino, dans Milulu à Mineno d'organiser 3 vendredis de prière intenses. Les rendez-vous de la délivrance. Il y a quand des colonnes pour être déjà saison de la délivrance. Nous bénissons vendredi la église pentecôtiste de la Victoire, le quartier sud. Donc de 12h jusqu'à 18h30, il y a la gêne, il y a un problème, il y a visiter Pépé. La vraie délivrance, c'est dans le nom de Jésus. Comme une force nouvelle qui nous conduit d'Aja